Dans ce cas, nazalaki na choix mususu te. J'ai manqué l'endroit à dormir, nazalaki pe akolela nazalaki nyonso to. Bakotinga na kata komelisa ngai jamba. Tant na bandi komela jamba na bango na koti na bango na kata musala wana, c'est-à-dire ya kobotola basaka bato soki muto a résister aux okisie. Dans ce temps moni que muto azengambe so na kobotola ko résister nga yo su bande ko zokisa ye sans motif. Je commencé à komona makila bato kosi makila bato sans cause, c'est-à-dire muto eloko ni moko yo zo bundisa ye. Et là, on est moi salati sapata bien et le bodia bien il faut longoler nyon surtout. S'il faut moyen occasion zone il faut violer yo boto la nyon surtout. Je me souviens âge ya suko yongai na violer moi si ya moke c'est 6 ans. Et âge à likolo na violer maman c'est âge à 70 ans. J'ai commencé à faire le mal sans conséquence. Pendant que mutuna sa mukilia wa oko sala nyon surtout mais sans amosa le côté. J'ai commencé à faire tout cela pour na kozwa moyen ya vivre mes acquis vite na ndo moyen ya vivre les acquis. C'est-à-dire que bio kwa muke j'ai commencé à faire le mal sans assez. Mukolona non de konanga kufaki wana mutangi compétent ko data bongo data kufaki wana dai comme data kufaki leki ani musuda ti les mêmes dates tant on a se souvenir na date wana na sali mabe makasi je faisais le mal sans contrôler les hommes de Dieu na ko yiba bango babiloko non sala kosi faux frère na côté église na kola ve na ve wana butwana ko sala massacre sérieusement. Et comment je me suis repenti na kena mukose. Shalom, shalom bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne La Voix Céleste. Bonzambe, na bonzambe, Lola, Ezofuta, Simananto, Yokoba, Kenzama, Boto, Kwayo, merci na Bandeonios, Toba Benga Biso, merci na Bao, Bakomela Biso, merci na Baoyo, Basungara Biso, vraiment. Là, je vois le pasteur, fais amis si à la bouche autorisée de l'éternel des plus ériques. Na filo mukoya motema bivin c'est de homo depuis long pe na maman Gisèle Luke le motema papa Emmanuel na Boston bonzambe na bonzambe Lola Ezofuta Simananto Yoruba Kenzama Boto quoi y bien aimé na émission le rien que la vérité bien aimé to ya minan en tout cas pour découvrir c'est pour sa première fois aller kana plateau na biso en tout cas mingi ya kosolola ezali bien aimé dans le Seigneur na émission de l'on a témoignage moko eko édifier bandeko mingi bazola na biso bozala toujours connecté bola na biso du début jusqu'à la fin nzamalo la mon ami shalom l'homme de Dieu. Shalom. Ça va? Oui, ça va très bien. Au maximum voir mbote na bande bazola na biso. Oui, na pesi no mbote bande ni bazola na biso bisika nyaso zami nzambe azala bino. Kombonani? Kombona ngai le prophète Enoch Shawanga. Ozali prophète et église à wapi? Église Mema mission évangile. Mission évangélique Maranatha, Jésus revient. Ok, je vois. Il y a prophète Josso Lokambe. Lokambe, on appelle ça Motiska dans la biso. Dès qu'on a biso, avant que tu côté na Mozindo, si je les ai moi ébélé, n'alina tous moi un pas en arrière. Au bête biso du solo, oye au kutana nzamba ngondengeni le loko marosa yelaye, et l'oronini les canana vinayo, au menavi yandengeni au juste, et l'oronini yaki komi mako le lo se retrouver na katia elanga yankolo. Oui, vraiment, c'était vraiment ma kaisangata, mon maman côté, il y a Kengana za la maman Oyo Nazar, Enzo, Saïla Zambé. Au début, comme prophète, Nani? Enoch. Enoch, ok, vas-y. Alors, et bande qui n'est pas nangana se retrouver le moment Oyo na Saïla Zambé. Na makanisi nanga itan na ndota en moi nanga nyonso na chako na mutu ata mon maman mon côté bien que maman nanga za servante na 2009 tant maman nanga akufi avant maman nanga kufi yena papa nanga ba se difrosaka papa nanga kazaka na Kasai biso tutikala kana maman awa na Kinshasa alors tant maman akufi bande kone baye koya baye bakundi maman pa ukunda ma basi enterrement nyonso tout bazui biso bato ekingana ndeko na ngai moko bridel pe ya sona mpona kufa bazwi biso babike bino mibale bozokende pa papa na bino boyende luka papa na bino ndeko na ngai na lobike metonde luka papa toyebi bisika avandaka to aza na Kasai bamati biso na avion na Air Kasai destination vers Kasai Chikapu tokomi na aéroport première difficulté tokute nango ya liboso langi baloba kuna biso toyebi yango te c'est-à-dire kuna baloba chulu biso to balingala directement milieu wana soki yozo balingala di bazo tio na catégorie directement ya mwana famille mwana soda c'est-à-dire pour na bana basoni balo balingala mimi na bakam alors directement bina bango komi distance biso se retrouver na aéroport milieu wana balbaka
chiluba biso to bien chiluba te bika lingala to va na salle d'attente ngana ndeko nanga wana bridel total ngana ye abi to kende wapi to penser peut-être casser moi peut-être ça moi OK retourner comme on te mais to se retrouver devant ville munene to va na salle d'attente wana 2 heures du temps mais to mitel mais to kende wapi to loke wapi to numéro de téléphone te nini te bika ka kombo ndeko nanga total ni wana ti abika te petit frère sur to vandi ati ba 18h bato bayo tuna biso parce que depuis tokito na salle d'attente to meli manda to vandi ati ba 18h ba gens ba kotuna biso et ça les pesa bien malam tokene be tokende wapi abi tokene kaka to bimi wana na aéroport na porte amne to komi wana bato moto be ko sabis parce que kuna moto ni zaka mingi be ko sabis bato ni biso bozo kende wapi to zaki na ni kombo ya commune ni kombo ya quartier to yebi lo côté ndeko nanga tuni moto wana ke côté niyo bato bazake belo bakino baze bela bino bobisa biso bisika bino bozokini bite yo bisa biso kaka commune oyo bakino baze bele commune activité ze bele wana esiko mima biso habite kanzala combien te bise montant mais ozo tuna biso lokola boyebi yango te biso tozokini ka biso mima biso wana tomatina moto tokani montant wakena biso ti na commune wana bakiti biso akiti biso bia ande bisika biso bata moto to sukaka to pese mbongo na ye ngana ndeko nanga total ni tokokende epaya nani ndeko nanga sisinga telema wana bavali totena bavali zwana akia beti mututi akute na masima ndumba wana abi solo na ya pese soki mbongo yo quelque chose comme ça soki mbongo ya to vendre pas soki 5 jours 4 jours comme ça 4 jours alors to etu ba valise to keti epaya mwasi wana femme libre apesi mbongo wana kete tola kata na salon na yo pendant ma 4 jours c'est depuis moi c'est nduma condition ki nga musana na saki za nduma condition ezali bino bando yo bando lala kaka pa na ngai na 2 heures c'est-à-dire ko banda 18 nga na bani musana ngati ba 1h01 bino besoin 2 heures bolali titon c'est-à-dire nous étions obligés ya ke to vandi libanda wan to baluki tie komi 2 heures 1h30 to ye to komi pa masiwana to lali vers 7h to lamuki to bime to ke otelingana alors et comme il fait 4 jours on a libéré bisabino ngara mo sili mo na bino sili so bimba accès sumo bisuzaki na mbongo te dans ce cas là nde ngana ndeko na ngai directement to komi wa fazer parce que si ka kolio kolé pa na beaucoup ba fazer ba chege oui ba chege après li osima ya liwa na mboka wana to komi directement ba chege parce que na mboka to se retrouver ni ndako ni parenté to bika komba papa moko zwela ye wapi parce que ça ville monene to komi ba fazer et le kalboso ko sala ko mbongo ezaki te to bandi oteka bilamba na biso bilamba mama sumbelanga tande na bomoi na ndoteka yango pona na se nto civil ndeko na pande oteka ye ba sapato to ndoteka doloso na biloko ya kona ti ndeko nanga bisa lobiki te na monique petit frère Noga pendant ce temps là mon nom était Noga na chanza comme Noga na ko ba pourquoi na chanza ki abie te Noga petit frère nangai na monique vioyo Ozano mwana moke j'étais encore jeune na l'action photo ya na ya j'étais encore très jeune alors abi vio na moni nga na mukolo ko supportant mais yo supportant ngote parce que nga na ko banata ko poussa ta pousse ko tia ta ba ko tie ko mimata ba kilo ti so ina yeba na ba to ba ko prashinga na ba ko wana mais yo ko menete mais na préférer nga na zonga na kine na préférer na zonga na kine ndiko bunda parce que kuna zambo nga na botami na koleli kuna ça dit kuna ebi na ko débrier au pona yo zonga parce que awa ne tale to komi okufa okokate ngavi ya kifazera na ko mesana ngango mais yote alors ndeko nanga tek ba bilamba wana zaki nango tek nyonso zipi anga tek azima mbongo amati mutuka ya man dans ce temps là amati mutuka man vers Kinshasa ngana tikalinga moko na tikalo na pe wapi dehors na la na restaurant condition maman na posinga po na la na restaurant na ye il faut na skola basani ya bat bazolela c'est-à-dire bat bazolia wana ngana skola basani et non po na futangai c'est-à-dire po na ka kolala. Après cela, tant on déconne zone na Kinshasa, ame ko beta mutu mais aussi mbaté. Ko beta mutu aussi mbaté comme malheur ya ka toujours yango mon côté. Ndekonanga meli masanga pona sio ndoko associer nanga pour associer surtout pona nga makasi parce que nga zakile kina ya suka. Associer makasi surtout pona ngai. Alors ko mela beli masanga wana azokata na boulevard comme malheur ya ka yango mon côté mutuka est tamponné. Akufi sur place. Nga na vana nazaki na toujours na mboka wana na komi siko na komi na ziba kamera ni moko boye o toujours vana bango na ndako na bango sadi bango bakimaka baina ko débrier na poka baye balambi nga pe na le ndene ko funa ko zwa téléphone
muninga na ngai moko na meko composer meko na bengi ndeko na ngai ezoleka te na bengi ezo ndeko mbeka en troisième fois noki mutu mwana mina téléphone bonjour bon wana na ndeko ngai noga leki ya Bridel ndeko na komneza ki Bridel habite Bridel ndeza boitoza na matanga na ye batutaki na mutuka na 0 il paraît que mundele mo atutaki na boulevard mundele mo perso monate directement mutu e bouger ngai nazwaki na numéro ya téléphone na parenté moko ya kota mama leki moko nazwi numéro na bengi aza na poto na bengi mama ta situation toza nango koto ya kito ya koluka papa toyebi même ata ici ka to trouver to se rendre compte que toza devant ville moko munene et une chose encore terrible les gens ba commune ba quartier munoko bazolo ba biso toyebi yango te parce que ngata on ando ko bando benga monsieur français maman na biso ando traiter biso makasi ngusadi na kata koloba français même munoko bazolo ba wa biso toyebi yango te mama sunga biso ndeza boye ndeko nanga moko ocho kufa kuna na ndeko nanga moko ndeko nanga ibacho tuti na mutu kaze bembe na Kinshasa bi oui toza informé tozo luka moya ko kunda na bika singa ko to naza déjà ko to naza état moko critique soki omoninga eto nazali okokolela mama naza mwana mama sala quelque chose bino naza na choix ko sala te ndeko no to kunda ye yo za mwana obali débrouiller biso pe mama biso tika biso orphelin et biso to na poto yo pe débrouiller yo za mwana obali akati téléphone na meko recharger crédit na défi crédit à côté na bengi ye répondeur voilà bandeko mama na biso baza na poto bakolanda ngai mutu akontredire ngazate parce que quoi babwakisi bino bana après sima ya liwa mama na baleki na ye propre bandeko na ye propre babito ndoka papa na biso ndeni bandeko na ye propre bakobwakisa bino mama na bino akufi baleki na ye bakobwakisa bino ke beaucoup motambola na nzela oui ndeko na ngai vile eloko na bashegi oui eloko na kwebisa yo mutu akokolinga bana na yo kolikila yo moko azate okoza na leki ya mwasi ya bo bana na ngai bo tous consort mais soko zate réalité si bana ne kozalika mosusu peut-être bakoma omona bino bandoki te ke bolie maman yaya na bango bakozwa bino en charge te bilo moya boya onde basundola bino ke bokoma basheke non dans ce cas naza na réponse te mais surtout na kata famille eza biso nde batali boso te na kata mi tokufila mama tokufila papa te bakufilaka mais bakozwa mais bakufelaka mais basundola bango te et biso lokola bazaki to bino il faut que papa na bino papa il faut éduquer bino afutela bino pe mbongo bovandi pa mwana ndiko na biso mulayi to supporter bino comme tanga papa bino supporter. Donc par là, si je vous comprends bien, l'homme de Dieu, c'est que maman, bazali tous ensemble, na papa. Te bakabwana ki déjà. Ok, maman, papa kabwani na maman, atibino ba mke maman nde mutakoli sibino. Ah oui, ko maman yoko kufa. Ba bande connaît ba décider, ba sa charge et pas papa. Maintenant papa wapi to yebisi kazate. To ba bengani bino na lopango. Ba bengani biso avion, ba bengani biso mais c'est batin bino na biso na avion. Ok, papa na bino. Donc bazo charge na avion. Donc ba mettre biso avion, biso billet tout to se retrouve matatu mati avion tina mboka wana na chikapa ba pesa bino pe adresse te oui intact pe mais avant kende kuna ba benga ki me mataye te ke baza pe numéro na yete to se retrouver kuna ndeko na ngai tanga kufi na bengi a répondre na biso wana bikete biso pe to kufila mama ko se débrouiller za mono bali akati téléphone na bengi deuxième fois répondeur na ko ba message sans réponse alors nga na va na bande ko tondo vana bona ndako wana bande ko wana saki pana bango déjà 5 jours 6e jour 7e jour baby sans que tout moni master bon moi bando bon lingala quand même au master faut yo pour ando faut yo pe ando lokalo la biso ah bon nga pena bino problème ezate naza prêt ya ko sala musala nyonso to sirvinga na mona ka possibilité ya kolia ce bobi ki nga pena ndo travail na bino problème ezate ata ko tindi ka chariot ata nyonso to nga na osala. Ah oui d'accord, tout c'est pas la réponse. C'est qui 18 habite au Moussala lobby dimanche. Et comme 6h, nabi que na la mousse ba on habite au que n'habite va na yo la no tongi. Na lali. Et comme 12h na timbo qu'est-ce que to que Moussala te abila la na yo va na yo. Ti 15h, ba miss moi quelque chose en to lambi ici. Nabi est-ce que Moussala mo lelo eza reporter habite au Kenya. Mais 15 heures déjà. Na voulu peut-être bon va travailler la nuit, ça dit l'industrie moko boy ba biscuit bani je ne sais pas. Et comme 18 heures, na bi mais bolobini ote vanda kaka. Arrivé na 20 heures, na bo 5 kutu kama na musala, tozo kenesko musala. Na attaqué lamba pembe polanga mo ya pembe na attaqué. Ote longolo la terre noire, la longo na la terre noire. Toke musala au monde to supporter pendant ce qui une semaine, il faut y prendre des bouées plus force, ça vous fout à manda koyo. Ito musala to sa iza musala mo malamu suffit ko maîtriser ngo ezango dossier te yoku to akina ko lekla biso
ça dit bino mubuni webi oba kamebele koleka biso bino problème ça te na biso bakina tout ça na mosala nya stocké to komina bango to temina kwa moko boy to temina kwa na tueke mais to zo kene bien dereni parce que déjà 20h donc 21h déjà le bino to tele makaka yozelo mona mosala côté matote mina ndeko wana na betimis na côté ya kasi alataki eloko moya eloko perméable ya malili na betimis koto na mon lichette na comprendre ngo to termina ye to moni mwana mwasi moko boyazo sula na téléphone abandi ko poussa pembeni wana pona makele za na balabala wana poussa côté to bandi poussa pembeni kota mulia so na téléphone zo na ye c'était ma première fois na mona début ya musalo il fallait na banda kusala na moni ndeko wana zui lichette na ye na liboko ya ndeko ya mwana mwasi asimba ki telefone na ye wana litoi a papi yango soki awa soki wapi je ne sais pas les na mulili na moni omo makile tangi mwana mwasi wana perdre d'équilibre atiki telefone tanga tiki telefone ye azui telefone abani banko ba isenga déjà avant que ska toke mouvement yo sala yo landa biso abani banko wapi na landi banko toketi tokomi na katandako tozongi na ndako ngana ye tozongi na ndako ata la pe telefone ngo boye display ebeba ba téléphone malonga pété mais display beba ezaki noki abisien que moni musa to sala wa za yu mata eloko atamba nango donc mais ozoki si ote wana ya problème té tokende toke desa me fois bisika na monaki babotaki moto sac likola moto na tango tozongi na moni bon mité eza bien te na zongi na bikenga musala oyo na osala ngote abiso sala te yo il faut libérer ndako na biso parce que biso moni musa to sala ko to liaka eza yango yo. Alors dans ce cas nazalaki na choix mususu te j'ai manqué l'endroit à dormir nazalaki pe akolia nazalaki nyonso to bakotinga na kata komelisa ngai jamba tant na bandi komela jamba na bango na koti na bango na kata musala wana c'est-à-dire ya kobotolaka basaka bato soki moto a résister aux okisie dans ce temps moni que moto azengambe so na kobotola ko résister nga yo su bande ko zokisa ye sans motif je commençais à komona makila bato kosi makila bato sans cause c'est-à-dire moto eloko ni moko yo zo bundisa ye eloko ni moko zo boto soki mwana mwasa lati sapata bien il bodia bien yo faut longole nyonso tout s'il faut moyen occasion zone il faut violer yo boto la nyonso tout wana. Je me souviens âge ya suko yo ngai na violer mwana mwasi ya muke c'est 6 ans et âge ya likolo na violer ya maman c'est âge à 70 ans. J'ai commencé à faire le mal sans conséquence binzambe moko zotala na mona sala siko na idée na zui que peut-être na ko tomber ata na saka mutu moko $1 million $5,000 ata ba diamant na kati na directement na voimi na zongi na ngana kati na zongi na ngai na ville pendant que mutu na sa mukilia oko sala nyonso tout mais sans amo sa eloko te. J'ai commencé à faire tout cela pour na kozwa moyen ya vivre mes acquis vite na ndo moyen ya vivre les acquis c'est-à-dire que bioko ya muke j'ai commencé à faire le mal sans assez mukolona non ndeko nanga kufaki wana mutango ba data bongo data kufaki wana comme data kufaki leki ani musu date les mêmes dates tant on a se souvenir la date wana na sali mabe makasi je faisais le mal sans contrôler les hommes de Dieu na koyiba bango ba biloko non sala kosi faux frère na côté église na kola ve na ve wana butwana ko sala ma massacre sérieusement et comment je me suis repenti na kena mukose na se na tango na montant vinyo na sala nyonso to wana na kena rivière moko ya Chikapa na kena vandi wana na kende kwa na sukola na kende kwa na sukola na vandi wana moi conscience elingai ma mère était azaki servante mais est-ce que nzambo zotala te vraiment ko swanga te maman nanga no mataba mangomba ngenge mais oso likola bolamu ne oko swanga te la vai nanga wana ti na bandio te tabandika kolia na d'autres sala programme na teti bandika wana comme na nzelo mbimba wana baba bilanga manyoko eselaki na ino na vuzoli manyoko mongo ya batu na che wana na ino liana bandika wana en attendant comme era pop na kende ko to indi ko lukako ko yiba sadi biso tono mona ko la to ndo bota ba yuma biso ba yangi dans cet temps là alors na vandi na rivière c'était à 16h na vandi wana makanisi esuka kinga imandam na vandi na se rendre compte maman nanga ndo biso conseil tontondo ko biso ngo na mukili ko yibate ko zamata batute tous qu'on soba ko sende muda moizo yelanga mais ezo combattre en ce jour là na melaki ni jamba ni likaya ni masangata makote na vandi wana conscience na vandi wana quand même mais na bi choix ezate ngai fona nyoko la bayuma wana parce que baninga na bayuma ba famille na biso banyoko biso ngai fona vanjaka sikoyo. Alors, quand on a vendu, c'était à 16h. C'était à 16h. Ce que je dis, c'est vrai. À
16h na mona nzambe te nde il y a des certain nombre de Dieu binga na mona nzambe mela ngai tout non nanga na mona nzambe te. J'ai entendu la voix mai elobi. Premièrement lobo mai eloba ki obiete je t'aime beaucoup mon fils. Ngai suki ya mutu etelemi ngai makila nzoto etamboli ngai na telemi po anakima. Mon frère, je vous dis, l'homme de Dieu, makolo nangai ekangami na matiti wana ekomi ndeni moko. C'est-à-dire makolo nangai ekomi soudé na matiti. Moyen ya kokima ezate. Sima nangai mukati mbila moko azalaki wana. Mukati mbila wana yaki pona katambila na akatambila. Mukati mbila komona moninga na telemi, nengina kima mona zo bouger makolo ekangami. Azo epana pona tuna ngai, qu'est-ce qui ne va pas? Yepe makolo ekangami ye. Alors, en cela que Dieu a commencé à me parler. Je t'aime beaucoup mon fils. Je t'ai choisi pour délivrer ta famille. Je t'ai choisi pour délivrer ta famille. Naozana yo bisika nyoto koiba kozala. Bandi ko pesa ngai mission. Abandi ko pesa ngai mission alobi ti asisko ngai na nyoto azolo ba wana etali ngai te. Nga sifika ka makola ngai efungwama naki mana libérer sika wana parce que de nyonso tu wana etali ngai te. Tanga asiko loba ti atonka ka message sili ba na meki makola ngai efungwami na bani bango na sundoli na de chat na kina ngwe ko inge sutikali na bandika nyonso etikali na bani bango. Mukati mbila pe na sima na ngai mbango. Tant to komi na ngomba parce que na to koma na ville et pona to malikolo fallait to matama ngomba. Tant to komi na ngomba wana papa no koma azaki mwa mukolo age avancé atemi andi ko pema. Atunga ke yo est-ce que makambo esabenga yo pesa na tunga pardon na tunike est-ce que oyoki mama elobi ma elobi oh mais est-ce que zoki mani abinga elonga na kimeza ki makolanga ekangama c'est ma première fois depuis na botam na bi ma elobi ma eloba ndenge ni na banimba on atiki wana na se joindre la commune ndako na pemi on dit mais qu'est-ce qui ne va pas ba oui ba kufa ba onyos ba sangana kisiko yo ba balingi ngai mais nga na kufila mutu na maite mais comment est-ce que ba oui wana ba chola na bakolo ba balinga na ndenge ni na vandi wana ti na bandi ko trembler ju wana bimaki na ta obimate tant on a commis na ndako na eloko moko na comprendre ça mais ngai solo ya diamba solo ya cigarette sola masanga elongwe ngai moma wana directement na se rendre compte on a commis na ndako ba master bazumi la diamba ngara solo wana linga so sentir ngot na longwe na longwe wana ekozona kutu bazumi la masango ba pesa po kata mikete na bimise na sentir que quelque chose ça ne va pas comme contre na kata ngai mais qu'est-ce qui ne va pas cela na vandi wana ti et ko ba forcer nga na buto e lobi nango ba forcer nga tokene to bimina bango to komi to moni ba sala mutu mabenga na temeli bango na présence to zo oh qu'est-ce qui est le ko nyesa mela yo pono meli ba jamba te mi o melite mikolo beni habité et le côté na vandi conscient na comprendre alors tant on alali na buto dans ndako on alali na buto nzamba ndi ko lobela ngai de nzamba ndi ko transmettre ngai message abandi ko confirmer que non abi mutu alobela kiyo c'était moi le roi des esprits ngai na kela likolo na se ngamu na kela satana abinga na kela nyonso zomona se ngande na lobela kiyo kuna etant nzamba azobela ngai na même na ndoto na mona ka même pelong excusez na mona même pas esuelong na été na mona ki nyoka toujours voir mutu azobela ngai na surtout ki na 1h du matin avant ne est-ce que marmo nazo keza ngai ubendenge ni mususu mutangazo belanga bike yenda keli kona si mutakeli kona si zaka kanzambe yemoko depuis ces jours-là sola ko likam idée ko sama be esili maintenant na banda ko se temps idée ko sama be esili nzamba ni mena ko nourrir ngai maintenant comment banda ko nourrir ngai abandi ko nourrir ngai na ko lokota kambo c'est-à-dire okende côté moko be parce que kuna na mboka wana kono trouver installation hygiénique et ça ma difficile ba tiba montagne ko fofuta alors dans ndoko tabazamba okende côté zamba moko be okuti kuna otali makolo mbule beti mutanya takite mokuti mbongo na kati wana alors Dieu a commencé à me nourrir na ko lokota mbongo ça dit chaque jour nga ifana lokota mbongo soit lokoti par exemple billet à 5000 francs c'est que lobi na lokota te c'est que 5 millions francs na lengo des jours. Ce peine à l'embon wane sili sur la table les fonds le côté sumbon ça dit Dieu a commencé à me nourrir comme ça tundengi zamba loti tinta wandi ko nourrir ngai bon ça que ozozonga na kinyo ko vanda wate ozozonga na kina ndebi sika no ko ba ko utiliser makasi ala kisinga église oh il faut tant dans na kina ko sala et c'était l'église même à Maranatha. C'était ma première fois dans mon église na kata vision na vision na mon église moko boy wana na nyonso na mona kati nde parla nzamba longoli ngai na mboka wana ya Chikapa amatisi ngai kikwiti Kinshasa na nzalaka na mbongo ya transporter
komata na mati na mutuka wana na mataki na mutuka wana par je dirais ko frauder parce que na futa kambo na frauder tel que basa la contrôle na kati wana bas ba parce que so mati mutuka na bango bo démarrer bo komi moi 30 minutes ya bisika bozo kende banyo sa contrôle basa contrôle ba komi pa nga basote ngai tindangi na serre tufaki contrôle. Et pas Josso Lokamba. Oui, c'est ça. Ok, merci beaucoup l'homme de Dieu pour un message. Je me mets biso de l'autre. Toujours qui est petit à petit dans la soupe il y a mission na biso. Et là on est pour bâtir dessus par rapport au ministère. Madame Nzambe à ça y est là. Oui. Et là on a. Et là on a des témoignages. Oui. Il y a des témoignages. Il y en a Tu as témoignage il y a Liboma, Bella Liboma depuis 2017. Aiko Bika en 2021 watang to sambeli pour naie. Parce que pas Josso Lokamozadi prophète serviteur pour notre place au prière. Oui. Et là depuis quelle année? Il y a Liboma ou pas? Non, il n'y a pas Josso. Et pas né Naza depuis 2017. 2017. Oui. Au Longwa Chikapa na nini? Na Longwa Chikapa je dirais na année 2015. 15. Oui. Oye awa 2016 17 ndé na moni église na ye. Et adresse aux autres on est malgré que mon église na vision. Oui. Na banda ko tango na Longwe kuna lova na ngapa. Na yetan na Longwe Chikapa na komi na zongi na ki na ko se rendre compte akuté na parenté mo bekra ya bonbon ça dit cousine ma musika kota papa. Na baby stango na kuté na cousine wana. Kokuta na kuté na cousine wana tout na liberté. Tant to kuté na bien non komi boenderi nyo komi salté tant komi salté autant komi vité zala ki mi a problème ezate komi boenderi ndé ko na biso baby singa ke brider la kufa. To enda na tolunga to na matanga bridal mais ba famille maman ba ina ko bwaki na so na cimetière ni to zibi kutu adresse nete ndé to ko vana to ba novana na cousine wana ndako na ye. Ngala kana ngai na salon emisa toujours ménager nyonso wana ndo sala na kati wana batu banso misa tapanga na ndo sala. Sikoyo esika endo vana ngaba na kikuna na kikweta. Siko église ya l'évangile Josué ezalaki na kipata pembeni. Ngana église wa mutu ate ngazate. Un certain jour na vandi no ki instrumental ezobeta wana. Misike ezobeta na ba nyonso to misiba église ebele. No ki misike ezobeta. Na se déplacer wana na komi kuna na komi na mon église. Nebisina ndeko na ngabi kenesi cousine wana kimoni lobby fona ke église. Obia église oyo. Pourquoi pas toi on n'est pas na biso kuna te na bi tenga na ke église lobby. C'était le samedi dimanche. C'était le samedi dimanche tango ta on a bandi ko kende. Na koti na komi na porte église wana telle église na moni ndengi na mona na vision depuis Chikapa né na mon église wana temi musuka mutu etelemi ngai. Pourquoi la kinga espace boye 5 fois. Azochanga boemenga na temi na perdre na tina na zotala toujours église. Ti betan autant conscience ko zongi langai na côté église na vendre depuis wana zaki na église wana depuis 2017. Et depuis 2017 na zane église wana alors na comprendre qui directement que en tant que moi qu'on a compris on a comme écrit dans l'église wana yemoko l'évangile Josué Nzamba lobeli. C'est que tu es un serviteur de Dieu. Et c'est le côté intercession. Oya wapona oya ozala Hollanda formation zo côté intercession oza monsieur na Nzamba et na kocho maboko Nzamba bengi yo déjà Nzamba benga yo ngana ebisi le côté la côté intercession tina lelo tout banda kula na ba formation c'était ça ni na dake na l'équipe qui pas évangile. OK ma ministère na yo makamni Nzamba salelio alors vandi na commune ngigi na feni mo fait numéro 100 combien 141 tomoni yo oyeli boso e ko témoigner Nzambe na biso aselio nini na ko témoigner Nzambe parce que Nzambe a guéri ngai na ko témoigner Nzambe parce que Nzambe a guéri ngai na maladie on a belaki na belaki de dépression mentale yaki do maladie mentale maladie mutu maladie ya mutu maladie obelaki mutu na ndenge ni mutu ndo selo pasi ou bien maladie na français ko benga makombo nini français manque de raisonnement na raisonnement bien par rapport au sommeil qui n'a pas par exemple manque de raisonnement abieta abeli maladie ya mutu manque de raisonnement maladie ya mutu ça dit abelaki liboma sali nango combien des années papa bana 2017 maladie et bandie pendant 2017 ça dit pendant 2017 mutu est bougé makambo zo sala zo beso ngote pendant 2017 mutu est bougé. Sikoyo, okinamba pendant 2017 on okindaka ba hôpital peut-être pas ba Frinkata quelques bisika et hôpital moko Frinkata déjà. Frinkata papa on va hôpital Téléma ndina zo moi guérison amukina ba médicaments mukina ba kisando na ba docteur on suivre on va faire suivre na traitement. Afrikata hôpital moko ya Téléma.
est-ce que hôpital était mais ça que lobiko moi muke na ngolu maela ba minga ba docteur na zai mo lobiko moi muke mais nzambe ndi opesa ngana kati tile makila nga sen na mona nzambe loboko na taba prophète msali na oui a fréquenté que hôpital il y a tellement il y a ba soigner comme tout mais solution malamu est là qui était mais lorsque aye pa nzambe apesi lobiko yasir oko comparer lobiko ba minganga na ba minganga ko comparer na nzambe papa parce comparaison ezali passé nzamba ya nzambe eza ya libela ya minganga eza pona temps mukuse ndeko na biso abeli boma pendant mutu e bougé depuis 2017 c'est-à-dire pendant 3 ans en 2020 nyonso to ando sala bando simate bato ba manquer respect bakange basinga bakeni na hôpital ya Telema eza na commune nini eza na commune Matete eza na commune Matete nyonso to asali ezo simate. Mais lorsque nous avons prié, nous avons un Dieu fort qui agit. Nzamba mesana ko se manifeste mesana ko agir. Nzambo to selaka. Nzambe aibi ko longola nyonso. Est-ce que oso ka ba retour ezo sala ba rechit? Te na wa na elo mo oti. Elo ko mon côté. Ata retour mon côté. Est-ce bata moko peut-être pour makanche zo bungo lisusu. OK, jamais. Amen. Nango bien-aimé dans le Seigneur, comme tout messana Kobi Sabino, il y a tellement beaucoup de témoignages. Il y a les aveugles. La fois passée au monaki, maman ya mbasu limwe. Le monaki ndengza masalaki. Et depuis bon moni témoignage yande konabiso. Talakaka engambe lokola zali. Mais mokili mute ma belle nge bouger nge bebise. Lorsque nous avons prié, notre Dieu a agi. Le Dieu qui agit, le Dieu d'Élie, le Dieu de Josué, le Dieu qui agit. Nzambe beko sala, nzamba guérir na nyosoto. Si okobis banani bato bazo bela ba hôpital, bazo nikoluka bangakisi. Bazo bazana ba telema wana pato fren kataka bisika wana mona bat bazé beso bango nini bo bazo landa biso. Bama solo na longo nzela nzambe nde ba oza masuki ezo mukima parce que kisi docteur azali ka moto ndela sala la pharmacie mais prier le bazambe eza siko na siko daga le bazambe eza plus puissant par rapport ya kisi tam suzu ya repos tam suzu ozaki na makata malade ba telema wana. Amen. Nzamba zo lokumo vraiment. Olobi ete bale koluka nzambe ndapesa kolobiko. Est-ce que to pesa ki o mai moko singa moko peut-être pour nobika il fallait sauter singa mai moko elamba mo rouge na mutu wili moko bakola ki na mutu te o pesinga te to pesi ete yango bien aimé dans le Seigneur Dieu est capable d'agir là où tu es de près comme de loin. Nzambe na biso akangola ka même batoleng no lenge même bon malaria boucher bongo même ata bato malade ata bato babeli nervosité ata liboma sauf que nanga munayo okosala nde devoir c'est-à-dire soki ozala ndeko moko aza na fulu na fulu moko bazole matiti biloko mabe yo kanga nde ye yaka na ye na ndako zani na ndako na yo benga biso tokosambela na biso kotaka na fulu te mais benga biso zali na kata ndako na yo benga biso tokosambela pona ye nzambe na biso agiraka de près comme de loin abikisaka ba maladi lolenge nyonso to nango nzambe wana paza capable ya bikiso na maladi nyonso tozobela ata ozana problème ni nzambe mesana ko bikisa nango tozalaki na kata ko tango yokisa bido ete moko ya témoignage o nzambe biko sala kombo nani komo nanga mama Dembo ovandi wapi navandi na Kasongo numéro 5 nzambe nzambe na ngai aseloni nzambe na asaleli ngai ya malamu makasi pona likambo moko namonaki o namona yango te nayokaka ba prophète ebele mais nga moko natiaka badute me ya yo namoni penza mbala moko pona babwakeli nga naswanaki na muninga na nga moko toketi na leta me touti na leta wana na tongo nango misu nange ekangami nakomaki penza aveugle misu evimbi bato nyonso bakamwaki na ndako na nga mobima naokoka ata kobima libanda te me ntango oye bakeye kobenga yo ntango osambeli nzambe ti naokoka te ntango nabaluki na douche kozonga naokoka te bana basiminga oye lisusu olobi nzambe mpona nini boye moto azosufre boye mpona nini nazolela na 16h nango oye olobi nzambe abikisi yo me ntango obandaka oloba nzambe abikisi yo wana nazomona te nazokoka otala ata libanda te me ntango olobi nzambe abikisi yo opesinga mai na yo nasukoli elungi na 16h wana nabimi libanda
na fandi libanda na fungoli miso tango sambeli na moni batu nyonso bakamwaki na bana na nga nyonso bakamwaki na namonaki mbala moko miso etikalaki ka rouge na yo tia bakisi nde miso ekomi swe nakendaki epa munganga te na moni mbala moko yango nde nakumisi nzambe penza nzambe na yo aza penza ya makasi. Mama siko okwebisa ndenge oza boye bato bazolanda yo eske batamoko kamisu pasi eke bima ezonga lisusu te ezonga lisusu te wana na moni liboso na bandako omona kutu nazalaki na misu pasi ava na bela maladi wana misu na bandako omona flu membana makambo wana tango ye kosambela nga na moni po na mbasu wana ti lelo nakoma omona die nakoma omona ata nazopona basalite na loso nakoma omona bien anenge nazalaka liboso siko okwebisa bazana batebele bapapa bamama bajeune fille bazoni kosimba kisi mpona obwakeli bango mbasu na misu mosu misu bakomisi aveugle e ake koluka bandako angaka siko bato awa bato olenge wana okoyisi bango ni parce yo mpe babwakelako mbasu misu nyonso to ekomi aveugle onga komona esu te me nzambe abikisi yo okoyisi bango nini bato olenge nyonso to wana oyo nakoyebisa bango eza boye soko omoni likambo moko ata mpona mbasu te likambo moko ya grave ekomeleli yo kima epa nzambe me banzambe baza ebele kima epa moto oyo oyoki omoni ye mpenza aza ya nzambe kima epa na ye nzambe asengaka ata ndenge namonaki osengaki nge eloko te me epa nganga akosenga o bambongo ebele okomona mpe jour moko te oyo eleki nzambe eza te. Mama eske nasengaki yo mbongo avant prière ou après prière te osengaki nga mbongo te osengaki nge eloko moko te tina ndenge namonaki na ndenge nakomi boye ata jour moko osengi nge eloko moko te. na kombo na Yesu Kristo Seigneur éternel ndenge mwana yo a témoigné papa nkolo miracle etika elanda ye ebi na kata vi na ye na kombo na Yesu Seigneur tika bato bazobela misu bazobela bakle maladi ya kobaka bambasu makolo ya misu kolo au nom de Jésus tika à cause à témoigner prospecter visite et visiter libota na ye na kombo na Yesu Christ na kombo na Christ au nom de Jésus amen. Bien aimé dans le Seigneur binomoko bolandi binomoko témoignage ya maman. Il y a tant de témoignages, il y a des aveugles bamoni bakoué basekui et surtout baniko lexa tandis que lexa que ça va prendre beaucoup de temps. Il y a beaucoup de témoignages. Ndenge nalobaki ces jours-là mokolo wana ndenge nalobaki depuis kingana kutana nzambe miracle comment ya ko forcer te et comme tic tac sans dérangement. Maman boki très bien entre témoigner na lingala binomboyoki misuna ye kangamaki. Lorsque miracle tic et banda ko elekaka ti lelo sans que na force na force que sous miracle depuis kinganza makuta nanga bengai miracle makoya sans que na force mbala na bola bozolo na ba témoignage à mettre forme na mbala e mbalo pe to na témoignage munene o bozelo ko lexa biso o bozolo na bino moko ma mzamba zo sala e biso ma mzamba zo sala to ko bo manguti photo li bito pour le to bimisa pour mbala bola na témoignage maman avec le misu fond mbala bola mbala musu bola témoignage koka atambole e mbalo bola témoignage ya munene o bande ko na biso azui ba ko lobela biso na miracle na masele ndeko kombo na ni pe ko vandi wapi. Comment on a ma vie de faire la kasongo numéro 5. Kasongo numéro 5. Tout le monde yo liboso na liboso na pembe na biso ko yo nzambe aseloni. Nzambe aselinga makambo ya minene ebele pe monsieur peut te lever pété pona air. Mais maman to bane ko fane kuna limité. Maman a déjà akufa. Comme na moi ndoto na ngai asinga nzoto da atekinga déjà esprit de mort comme tant to prina na prophète Enoch elongwe na komi bien maman wana kufa déjà mais au moins maman wana bimeli yo asimio na nzoto tant asimio na nzoto atio esprit de mort et directement nzoto ne komaki malamu te n'est-ce pas nzoto ne komaki lokola maladie parce que mon ya kufa déjà sekui asimio na nzoto et tant asimio na nzoto et après nzoto komaki ya mabe c'est-à-dire atio esprit de mort réclamer yo koma côté na yo et tant to kutani na yo j'ai prié pour toi nasinga ki combien est-ce que depuis na bondeli ko na yo ozoka ozomoni lesusu te moni ndenge bando moni ozomoni soute que ça soit na bando na yo te est-ce na singa yo quelque chose te
siko koyebisa nani oyo bazobela baza na baesprit de mort baza na bawei na banzo baza na bopito okoyesa bango nini bagene fili lokola yo parce que nzambe asali yo miracle mowei asimbi yo na nzoto me okufi te tobonde nzambe abilikisi mais nokoyesa bawana nini baonesi baza baona lokola yo nde nzambe abilikisi okoyesa bango nini bakende wapi basala nini nakoyesa bango ke baluka nzambe mpe baluka mpe baprofete oyo ya solo na bapaster oyo ya solo mpona basambela bango babika lokola ndenge na makambo ebele. Est-ce que par hasard nasengaki mbongo te napesaki yo singa moko bosote nde elongoli mowei wana est-ce que peut-être omonaki nazwaki moto napesaki nasengaki eloko te n'est-ce pas depuis omoni miracle nopesinga eloko. Bien aimé dans le Seigneur, votre la témoignage. Ndeko oyo amoni mowei ya bimeli ye moto akufa déjà bandaka. Bandeko va nai bolandi travail. Asimbi na zoto. Lorsque asimbi na zoto ndeko nzoto bebi, ndeko abandi maladi. Nzoto e bebi atamboli par-ci par-là. Mais lorsque tu bondeli na bondeli pona ye, depuis mkolo wana tina moment oyo maladi kei, mowei wana kei. Na senga na pesa kyo singa moko bosote nde longoli mowei wana. Est-ce que peut-être omonaki nazwaki moto napesaki nasengaki eloko te n'est-ce pas depuis omoni miracle nopesinga eloko. Bien aimé dans le Seigneur, votre la témoignage. Ndeko oyo amoni mowei ya bimeli ye moto akufa déjà bandaka. Bandeko va nai bolandi travail. Asimbi na zoto. Lorsque asimbi na zoto ndeko nzoto bebi, ndeko abandi maladi. Nzoto e bebi atamboli par-ci par-là. Mais lorsque tu bondeli na bondeli pona ye, depuis mkolo wana tina moment oyo maladi kei mowei wana kei amowei ando bimele na physique azomone soute. Oui, makambo eze belé na témoignage oto tuna nga eza ndeko mapela kali bomba depuis 2020 abeli bomba ke na batelema e bakene pe na ba mbikudi bakene na ba faux serviteur ba faux prophète misusu baleki bango bambongo ba tous consort. Alors ndetango ngai na uti ngomba na uti intendance nazo kita na moni ya vai na fulo nabi mais nga na ngomba na ocho prier que Seigneur utilise ma puissamment rapport de ton de remplement de ton onction de remplement de ton esprit la pleine de ton esprit utilise ma babeli babika bakuba seko. Mais pourquoi na gotika mutu aleka atika la vandi kaka na fulo na ke wana côté isika zaki na ke wana ki na pese mbote intimité ngata on a pese mbote intimité j'ai commencé à intercéder ko bana bani ko intercéder wana ti na bani ko pusa ko ngosimba azolingana azolingana cha mutute na ko sima cha mutute ti zamba iko saisir ya ko wana na bonde na bani ko sambela pona iko sema sambela pona ye mutu se rétablir amitala mona fula bike na komi na fula wa ndenge nini ye moko akokolanda témoignage na abina ni na komi na fula wa ndenge nini nibise ke no ngana ndo na musena mina uti na nga prier na zongi na moni ya wande na sambili pona yo directement mbala moko teo kana yo kamata ye bisi oyebi adresse ona yebi adresse à lobby et pas na bango c'est que à lobby adresse wana za na pe na témoignage na lobby adresse nde kamata wana keti ne pas na bango ba moni ba yambie ba bongisi yesuki ba bongisi nyonso to la tu la malamu nde après une semaine ya guérison na ye nde ko témoigner na église et pas ko témoigner église kana nali pe nde to soit qui témoigne na ye. Le deuxième témoignage muso eza toujours awaya ndeko akendo aza chrétien. Ça veut dire parce que moi la Bible na mukanda 1 Jean celui qui est de Dieu ne pêche pas. Ça veut dire il y a quelque chose nyongwa batu. Ya mama wana kezu nyongwa batu bazana likelimba zembo monsieur ko pona futa baninga bina kopesa te bosa nyonso bosa biki attention mama likelimba biki attention binga te habite. Ça nyonso sala ngala za mwana nzambe attention nyonso ko zwanga te. Ti baki obeta yembasu ya misu oyo yakati bimbi ebandi ko tsako ibima libanda. Na mesa ko bonda pona baka na mesa ko mona baka eleki na ba télévision mais c'était ma première fois ko mona kaya mbasu na misu na mona ya makolo na mona bakama mingi. Alors c'était ma première fois ko mona mbasu na misu atamboli azaki muto église ya liloba ake na liloba wana vite ake par-ci par là molimo eza na bikoto ake kuna boy c'était vite de tango mwana ne moko ko betele lisolo na ngaso ka numéro na émission moko na lekaka na Exaltation TV. Alors nde mwana tango betele lisolo na ngai nde na moi babenga tango na ye wana na kuti mama wana gravement malade na sambeli pona ye. Et si maman oza ko confesser yo confesser za te ne bika ka mutu mo bando combattre ngai bando ka famille tout ce qu'on soit abisinga kutu likamoteka na nyonga batute
na bandi kosambela pona eti ntango nasambeli pona ye na bandi kosambela ntango nasisi kosambela pona ye abikaki mama wana te nakei bekobenga lisusu après babenga lisusu ke non yaka azaka situation yo s'aggrave ntango na ye nabi mais comment est-ce nasi mpona moto oyo situation echange te ndenge nabondela lisusu mpona ye nde nzambe azosanke est ce que pona liboso ozwaki pendant dire ebele oza sire ke ezwaki nefe te yebi se kabiki déjà mais natandi maman wana azalaki etat na ye ezalaki toujours malade episeke maman nzambe abiki abiki papa mais nabiki kaka boye nabi winga na transmettre kaka message nzambe alobi kobiki nde après c'était à 14h et comme 16h maman nyonso to ekoti même avant abela andola ta manette mais soki témoignage na ye même nyonso to wana miso ekomi lolenge azalaki liboso na mosusu témoignage mosusu okoyeba tukututu kolekisa ndeko mwasi moko boye na moninga na ye bazaka de biena yeyina yana bazaka na kata lupango wana na limité bazana na lupango na limité bazana locataire moko boye na lupango wana locataire wana bazako swana na toujours c'est quand même bilobi était forcez-vous d'être en paix avec tout le monde il y a des certains comme obiso moto mi lukela kaka bando swana locataire wana tango nyonso to pas bengo nyonso bazaki basi locataire wana kufi susa kufa ne baniti tant à Koufi, alors un certain jour, bango bavandi na ndeko na ye bazo pona loso directement bamoni mwana mwasi wana bandi kobiya liboso na bango papalanga ni mutamona ki boso ki yaya bina moni nani mututel abe moni azab bakimi mbako kaka ndenga mona ki moyi wana abandi kotomi malade parce que bilobit dans quatre mukanda ya Job en réalité dans l'homme c'est l'esprit comme on a ya moni kaka moyi ndeko wana tombé malade ti akufi yepe oyo cho témoigner makumni ma vie cho témoigner sur cho tozana mis témoignage na ye avant d'équiper toujours azo sala mosala moko boye amoni aloti moyi ya sala mosala moyi ko simba ye depuis jour wana de kwa na bandi kobela sérieusement bandi kobela komi muke jeune fille a kondi sérieusement alors ndeta ngamoni bongo mama na bikenga na mama na bikete no kenene na bisika musute fona meka église na biso mais église mo bona bo temps kombo ba meko sambela pona ye mesimba kite mwana zaki très grassement malade jeune fille qui a 18 ans alors ndetango toyeko ba eko sala ba ko sala signal ba benga iko se donc na déplacement na bato tamona na bango na déplacement na komi wana si place ngai moko na bandi ko sambela pona ye ko sambela na sambeli pona ye desali ke nzambe aiba ko se manifester parce que nzambe apesaka vision apesa pe provision nzambe pona se la mutu ataka age ya mutu te c'est quand même na zalaka na commune ndo bala pa naza marié il y a cela 4 mois tant même nakende ko bala pour nani beaucoup mais ça dit que métier est encore jeune ça dit nzambe makambo salaka etalaka age ya mutu comme on y apporte Paul aux Timothée que personne méprise ta jeunesse. C'est-à-dire, Moutou a méprisé jeunesse na yote. Nous avons le Dieu qui agit. C'est-à-dire, ça m'étant à Bengi Moutou. Je suis encore jeune. Je te prie à ça, mon baniga basala tout ce qu'on sort. Mais na sala ngote. Et Dieu, le Dieu là qui m'a ramassé parce que j'étais un simple rien. Et là, je suis natam na zame nguba na nzela tam bumanguba ya na kati ya posefon na lokota. Qui na kolokota. Pas j'ai manqué tout. Mais le Dieu là qui m'a ramassé. Et wa komi singo nazali apesinga tinga pa matinga bengi motu apesa motu abengi na pesa motu vision pe provision alors nde provision ali pona ba onyo bazobela parce que mission za apesa nga yeza ko bondela pona bakanyo soto. C'est pourquoi n'importe quel cas où moto azana ngo tango to sambela kanzama eba ko se manifester eba ko agir na tomba ba kebele ba tebele benga yes na za témoignage même ya moto directement na France na audio c'est pour linki yo kango wo chango kaka yo maman na benga avant na sambela pona bisanga ke papa dalandaki yo mais et pas na bino basé na Nzambe vraiment ya Congo tout un peu desi makasi tabia maman na problème ni na bia papa na ngai Nemba muninga na bino moko boy na téléphone un prophète comme ça et bisan ki maman Nzamba bisinga zo vito dans 2 jours il faut sceller $400 dans 2 jours zo mona miracle na papa na kenda ko defa mo defa na cela papa malade de na nzot na ngai izaka tisiko et na mbi bakam mingi toujours ya bongo et na kolo baboye na domaine nyoso tout il y a des faux il y a aussi des vrais ata na kata domaine ya armée au monde na policier moko boye azosala musane comme il fallait mais musuwa sana kati ya tracasserie na ba domaine yo surtout wa nezali et biso en tant que bassin na Nzambe tokoko conditionner lobiko ya bato guérison délivrance bato na mbongo te oui toko conditionner ko na mbongo te parce que
nalobaka meloko maintes fois l'offrande ne délivre pas. So zwi mbongo tia tokenda pa ba député bane batu babinga biso aza na mbongo mais point ni mbongo délivrer ke mbongo délivrer te okozwa mbongo ke mbongo bimisa ba démon na kati ngai mbongo misi ba démon te. C'est-à-dire c'est Dieu qui délivre. Merci. Merci prophète Enoch, c'est la fin de notre émission. Au PC, votre numéro de contact? Oui. Okay. Mon numéro de contact c'est plus 243 89 75 20 566, c'est numéro WhatsApp. Plus 243 89 75 20 566. Merci beaucoup d'être venu. Merci na bande onos to balanda ibiso. Bonzambe na bonzambe lola. Je peux prier. Simonon to ya kolobaki nzamba boto. Merci na notre commandant de ma caméra. Na tikilo temps. Prier aussi sur l'émission la prière. Oui, d'accord, bien aimé yo mutozola ndangai. Et il y a plus de témoignages, j'ai belé même la rédivision, tout ça témoignage, des rédivision, tout ça bel pour mais la rédivision mon miracle. Et yo pose la ndangai et ça tant na yo mon miracle par exemple. Hasard ezalakate. Et na histoire nyos na beti wana na beti makambu réel parce que na mukilo mutu moko te akoko ya la te veste soit azande aze abeti makambu moko ke ngana zalo kutangu bana c'est ridicule mais na beti yango pour témoigner la grandeur de Dieu. Et Dieu est aussi capable de te délivrer là où tu es. Dieu est capable d'agir, d'opérer des miracles là où tu es na bakanyo surtout aux anango. Que soit na bakatu tous en domaine nyo surtout nzambe ba ko se manifester. Yango non semble la pona yo. À partir ya prière aux nzambe ba ko se manifester na kata vi na yo. Bisika ozoko ko zwa mai na yo, soit ko ko zwa huile d'olive aux anango pour non semble la pona kala mingite. Ende kaka yo olandi ngai mosala nzambe. Non semble li pona yo bisika ozali. Nzambo abikisaki mutu na redivision na Suisse. Nzambo abikisaka ba maladi ya ndenge na ndenge na osemble la pona munyo suzula na ngai. Bisika ozraki maladie. Notre Dieu opère de près comme de loin. Le Dieu qui m'a choisi dès ma jeunesse. Le Dieu qui m'a appelé comme son serviteur. Le Dieu de mon intimité. Aïba ko pouvoir na kati ya vie na yo. Bisiko bando réussir était. Au nom de Jésus obanda ko réussir. Yo mutuzaki maladi na sambeli pona mai oyo. Mai kako yo simple. Mai wane longwe mai simple. Et comme kisi ya maladi bande ko bela. Na bakisango dose onction au nom de Jésus. Onction na belata yango. Et ndelo komela yango directement au mona miracle na nzambe. Ndelo komela yango mona miracle onction na belata yango. Et utilisation nyonso ko utiliser nga to sukole longi mis na yo efongama. Ba dona yo efongama na kombo na Yesu. Yo muto bande ko zo musate ndenge no sambela pona yo. Nazo sambela attaque musako na nzambe, attaque musal na nzambe. La Bible dit au livre d'Ésaïe 44 verset 26, l'Éternel a confirmé le parole de ses serviteurs. Il a accompli ce qui produit ses envoyés. Tu que tes âmes a confié le banangai. Oh soit musala anda oeba ko se retrouver. Na kombo na Yesu Christ au nom de Jésus. Bisiko za qui faible au comme fort au nom de Jésus. Onction na zambe elato bisiko zali. Au nom puissant de Jésus. Onction elato bisiko zali. Guérison na zambe elata yo. Et ma foot aussi na boko le longue ma foot à simple comme oui d'onction. Onction na zambe na ko utiliser yango au mon na loboko na zambe. Bandoto mabe bande ko se réaliser na condamner yango au nom de Jésus. Miracle na zambe ebile ba ko se manifeste na kata vi na yo. Endengi na sambeli etika pe kaka bongo na kombo na Yesu Christ au nom de Jésus Christ. Amen. Zambe azana bino.